Merci mingi maman Rosalie pour na kopesa ngai ba maloba. Bande ko congolais kaka ndenge tozali ko yibisa bino il faut boye ba yango ete mikolo oyo terrain ezali mo selulu. Nazali ko regrette mingi na ndeko moko akomeli biso alobi ete ah bande ko ya zoomel mil siko bo sepeli na ndenge ete bande ko mosusu bakei na Congo bozali na esengo mingi po ete bande ko wana bake ko kue ya liboso ya président Joseph Kabila. Ndeko na banzi ete makambo zali ko koma ozali ko yebate eloko nini ozali ko loba pe ete na minute oyo yebaka yango ete soki bato mosusu balandi ba makambo ezali ko koma oyo bazali ko yeba ba masolo malamu bakoloba ete ntango mosusu ozali ko yebate eloko nini ozali ko koma. Bandeko soki biso tozali na esengo ndenge bino bolobi ete a tozali na esengo mpona ete bakongole ba refule bango mais soki tozali na esengo pourquoi tant que toujours ta nouvelle loi na que janvier nani renier salamaka na mois de janvier et pour nani ni to yebisaki ba congolais pour nani ni to kebisaka ba congolais to kebisaka ba ngo pour na goyisa ba ngo te boke ba mon pepe moko boye renio et salami na mois de janvier na Bruxelles tala boye tala ba makamba lobi to lobaka yango sokin de kolingi joie ba vidéo na biso banda ko zonga sima okokende ko kwe na émission auto salaka wana otolobi la kaba makambu wana. Mais na tangu wana, bato bakomaga bakomantere bele, abola na bato wana te, baza bakomedie, bavoyou, bamakambu ndingi na ndingi. Bandeko, awa siko bazongi si bato yu, na katya bato wana, o bazalaki kolanda pareko bazalaki, o pe bazalaki, o bakombatan bazalaki. Mais, est-ce que bomoni ngbanda na aéroport? Bomoni général le sogi le général na bango ba benga ka sogi 10x10 bomoni na aéroport oyo sogi li sou polele. Est-ce que bomoni général na bino bo benga sogi général a bulanga ndo bomoni na aéroport bango nyo surtout coin po ba ebiete côté wana basala ka masekite kuna pe basala ka jete ya kokende olatite ni okeyi kuna soko kebiten deko ba ko fieta yo ukoti na kati ya centre na pe ba kangeli yo kuna ba komisi ko gotani na ba makambu na yokuna po ete kote wana basakana na ngana yango te wana ezali frontière o ndenge balobaka ete bokomi na ligne rouge wana kote kuna bagende kosala ba masekite. Bandeko ndenge toyebisi bino ete ndeko soko ozali nani na mokanda tozwi mokanda te bandaka kolinga koyeba evolution ya dossier nango ezali ndenge nini soko omoni kaka ke eza nango mobulu ndeko lokola poso mi bwa ke la na yo awa ba empreinte se tambola mokili mobimba soki moyen za te ndeko kangisa kaka mbongo na yo yo moko kende komi sengela ozongi na yo Congo ndenge pe bandeko msu balobi Congo pe ezali nango paradis oui Congo eza paradis okoki pe kosala ba fer na yo na ndenge ya bien na ndenge ya propre ekopesa kutu kitoko po ete ndenge toyebisaka bino ete mbongo ezali na Congo na Kinshasa awa na poto bino moko bozali komona ba makambo ndenge ezali ndenge bato bazali kolelalela yangana tolobi ete ndeko soko ozali na probleme ozali kokomprendre malamu te keba na biyoka yoka soko kolinga ntango tosalaka emission adresse na biso elekaka wana ndeko komela biso okomeli biso na adresse na biso biso ntango papa botamba ayaka atangaka ba message ya bato nyonso tu soki papa botang mbatangi yango poto na sabino tozali radio ya ba peuple congolais nyonso to pona kate to correspondre bino na banzi ba makambo biso toza koyeba oto ba masolo ya kate biso to yebi soki ezalaki ba combattant mutu ba bandai ko koma na sika wana jamais balinga ba banda ko révéler yango bato balinga ba banda ko mona ngone te richesse na bango balinga ba banda ko bomba mais biso toza mitema mabete toza ko lobela bino pe toza ko bimisa malgré bo bambaki biso kombo ya baventurier bolobaki ba makambo ndenge na ndenge mais sikoyo nde mokili eza koyeba banani oyo bazali na point de force par rapport ya bino bato oyo bozali koloba ete bino nde bozali bato ya bino bokanisi kolata teni kobima liboso ya bato yango nde elingi olobaka wana nde force na bino no boza komikosa kolata teni mpe kobima liboso ya bato yango nde elingi oloba teke nde force yango na kosala nimporte kwa no ndeko keba oza kosala erreur radio zoomel mil tolobaki ete sikoyo oyo nde komike bakoyeba radio oyo bobengaki ete radio ya bacomédien bato bakoyeba sikoyo valeur na yango mais toza kosala mpenza tomitombola mapeka te mais
problème na biso ezali ete ba congolais tango tozali koloba likambo ata ozali moto oyo oyebi ete olingaka nao bakonzi ya Congo te, mais tango tozali koloba ndeko tia litoyi ekoki kobikisa yo na makambo na yo oyo okoki kosala un jour. Balobaka soki ozalaki ami na moto oza na numéro na ye na portable, soki bozwani problème bozwa koyokana te ndeko, par mesure de prudence bombakaka numéro na ye babomaka te, parce que on ne sait jamais dans la vie. Bandeko babolingo, il faut boyeba yango ete Radio Zoumel Mil tozali wana mpona bino, tokotika bino te mpona minute oyo. Bandeko toza koyebisa bino ete mopepe mabe oyo soki ezwi yo ndeko yo moko komona ke ezali pasi. Bandeko nakoyebisa bino likambo moko, oyebi refoulement ezali bien, ezali mabe. Malgré bato mosusu bazali koloba ete ah non Congo ezali mboka na biso paradis, oui paradis, mais nakobetela bino mwa lisolo moke ya ba dégâts to ya ba mbeba ya refoulement. Ndeko oyebi ezalaki na ndeko moko boye abandana kosala rien na famille na ye awa na poto, atindaka te eloko moko te, mokolo mosusu bo mopepe mabe ya lipapo ye kosimba ye kaka na risque kaka pa mopepa lipapo ezwiye bazwiye babwaki na Kinshasa. Bandeko ntango akomi kuna ale ye pe lolendo te, ebandeli wana ntango azongi lolendo akosala neti o ndira ye na ndenge na ye, me kote ya bandeko bango moko bamonaka eloko eza te, me na libanda bamonaka parisien ye banini. Ah bandeko oyebi ke poto ango elaka soki ozongi mba liboso une semaine ekokolekolo mwa bien, deuxième semaine okomi omona siko oyo ke no makambo ekomi koya ndongo. Ndeko ndeko wana ntango bazongisaki une semaine a résisté, deux semaines a résisté, troisième semaine ndeko amoni sikoyo ke bonbonne mpenza ko donc makambo mpenza ya moto sikoyo ebandi. Bandeko ndeko akokaki lisusu te bandeko, ndeko akomi meme koyiba na mapapui ya soso ya ba okomona balambi soso boye, ndeko akotala de gauche a droite amoni moto aza te ke abendi lipapu ya soso. Okomona mama ye na ndeko aya nani ayibi lipapa soso bazo wana kuti bazobeta boule te ke mikiliste mpeosala babiloko wana. Okomona bolamba babiloko mpo kuna na Congo yango na famille na bango ezaki, soki balambi biloko balambi neti ta mosusu pa biloko balambi yango ata na 14h bakozela ti bakobomba bakozela ti 18h bato nyonso to babimaki metan baye bakuteli bango nyonso bakaboli biloko bali alors sikoyo pa mikili se wana ya bandeko koka sikoyo bongo te, tala kaka moto asa mesena ye na mikili kolia na tongo kolia na midi kolia na poka bando koka bongo te. Ye azalaki kaka ke soki ta mosusu basi balambi okomona ozela kaka soki ya moko amoni bato bazata donka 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 ke afunguli nzulu abendi biloko alia lielele apo omona pangusi munoko bien azongi. Bato babandeko ye bato bandeko bakosela bato mosusu bamakambu nzoka nde parisien aza kosala makambo aza kodokola mpo omona ete danger ya lipapu ndenge nini efe ya lipapu esalaka. Bandeko me mokolo mosusu ndenge kaka baloba ete 99 jours eza mpona moyibi, un jour eza mpona kolo eloko. Bandeko mokolo mosusu asalaki erreur, oyebi ke ndeko na ye moko ntango bato basali neti babimi ndeko na ye moko ake abombani abifo na ye bananu nani ayibaka babilokoa. Bandeko tango mama alambi babiloko bien esili atie place atiaka mama kezandu mpo mama wana bandai koteka, tango akezandu boye parisien esika ya banda ozala oyebi bandako yango, bandako yango yaki ya babandalo ya ba etage, tango parisien avandi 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 erna ekoka ko ayebi ke lere adokolaka ekoki ale abandi kokita na eskalier sweswe male male male, tango akiti ale afungoli sikoyo ndeko na ye wana azokengela amoni mpenza afungoli atiepe biloko na sani ali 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 ake asukoli sani yango bi ata azongisi azwi akangi mofiniku azongi ndeko na ye mpe alobi eloko te, tango sikoyo mama ye nani lisusu adokoli awa nani manoba koyoka te mama kuti akoma bamkomso na kozwa kaka poizon na tie na kati ya babiloko mpo ete nazomona ete bana oyo mpenza moyibi ekomi oyebi ke mbala moko leki ndeko na ye wana bi en tout cas ya tel yebisa biso yebisa nga vérité nga namonaki yo ozwa kolia omonaki nga lene parisien akomi kowanga na bandeko t
PR moko boye ba yiko remarquer ka ke ezala ki ye au moins ni bandeko wana ndezali ma BAF li papou ba zongi sa obriskema okomo yibati na mama papa sozo ndeko choko zonga ki ba zongi sa ki o sa ki moi quelque chose na famille pe ba go tchao maboko mais so bandeko se na bango lokote ndezala ka mabeko mona ba go bana go tala obo ndeko opposant la coupe et qu'on pomme la coupe plus dangereux que les cagoules de dame sous n'a pas de coupe la guinchasse à go pour dame sous yo penza au bête et la naïo n'est qu'aux à la passe bon vous allez la carte en boucan à au coquin à au loup à mer one and day is la cande ma bémi diante le bâtiment de moutonnier sous la gofine à Joseph Kabila na carte à Congo moutonnier sous la gofine à ma conzi à Congo on a nio surtout pé basali qu'au sala malgré ben fort basali quand même qu'au sala Bolinko ndima bangote boza ko le kaliboso ba kamera ko finga bandeko wana nyosolo baki eza ba malédiction boza ko mona ndenge ba malédiction ngo ndenge eza ko sukela ndenge eza ko kengi eza ko kendele boza ko mona bandeko tala ndenge ba oyo ba bandeko finga Joseph Kabila ba konzi ya Congo baza ko finga omoni siko baza na kati ya Congo ba lobi na aéroport ya Njili bandeko ba komi ondire bana mawa ba kini bango ba bino ba kombata on te biso ba kombata te ba kombata ba tikali kuna ba kombata tala o moni Joseph Kabila na gouvernement na baza mouvete parce que so ezali na tanga mobutu ngwanda zwa bino boye mais sili bo mona banda kuna bino te oyo ko ezali leso monene Et à ba oyo bozali ko continuer ko sala makelele. Bo continuer ka ba manifestation, mais bozali ko multiplier kaka dossier na bino na ba tchaka yango toujours encre noir, encre noir, encre noir. Mais yo moto zali ko luka, ko kotisa ba élément na ngunda na yo na makambu kaka ya ba combattant ndeko. Bosana. Soko zo zela pita ko zo mukanda na makambu ya ba combattant, to za boye tso makamba vérité bosana. Soki Paul Lincoln di mabiso te toko tala soki mokili ko pesa banani raison po makambo tozo sabino wana elobama ki na Bruxelles na kati ya réunion ba parlementaire ya européen ya union européenne bango moko bazoki décision to yebisa tozo ko sabino ya solo mokolo réunion le kaki na mois de janvier Allemagne atindaki délégation France atindaki délégation Angleterre atindaki réunion wana esalaki pendant 3 heures du temps et surtout makambo balobela ki mingi ezala ki ya ba kongole na ba désordre ba kombata baza ko sala et ndenge nini balobeli pe ndenge nini ba kombata baza ko menasaka ba ambassade na bango ko déranger ba ambassade na bango moye ba sala ezete balobela ki ba point belé alors yo motoza ki diba continuer kaka ki mosala na yo tabanzi ya un jour à venir ekolobela yo mama Rosalie nazong seli yo maloba bandeko ngo molingo na banzi ete Bino moko uti kolanda ndenge nini papa Roger uti koloba bandeko pona likambo oyetali ya refoulement to li papu ndenge to mesana koloba bandeko bino moko uti kolanda ndenge nini papa Roger uti koloba malgré bato mosusu makomaki balobaki ete ata bazongi na Congo problème ete Congo ezali mboka na biso oui to boite ezali mboka na biso pe Congo ezali paradis oui to boite Congo ezali futur paradis mais Ndeko, oyagi quand même poto, il faut que zonga pe na position ya bien pour na kopesa pe sengo na bae oyo bazalaki ko tia motema epai na yo tango bimaki. Bango na sikoyo, ozongi na mboka ndenge lobi papa Roger, yo ozalaki parisien babande ko respecte yo, ozongeli bango de esprit ya ko dokolaka ba mapapu ya soso. Ozongeli bango de esprit ya ko dokolaka mipende ya soso. Ozongeli bango de esprit ya ko dokolaka ba sima ya soso. Ozongeli bango de esprit ya ko dokolaka ba kingo ya soso. Omoni teke, osa oyoki simba na ya poto soni mbala 30 fois. Kuna na Kinshasa. Pwete yomoko ebite valer nini ba pesa ka biso mbana ya poto. Siko ozongeli bango de esprit ya ko dokola mipende ya soso, ma papu ya soso, Basi maya soso, donc ozali ko kipe li susute. Omoni, parisien ako kakanzala te. Omoni tango to zalaga na poto ya bandeko. Tel mwa bilo kwa mwe zalaga mingi, to salaga mwa baki sagata po na kulia. Olie mwa mwke ba bilo kwa mwosu to zongo neglije. Me, zonga siko na Congo,
avec 0-0 na maboko bandeko. Oye siko ke famille pe koluka ya moi passe ndeko. Nde mona ka ete parisien akomi kondoko la mami pene ya soso, akomi kondoko la mama papi ya soso. Yana to zali ko ebisa bino ndeko. Tika lo yenge ya koyanga liboso ya kamera. Pona ko finga de la makonzi ya kongo koloba n'importe quoi. Ezali na yango na tina te. E futa kate ezali na litomba te. Po iteba oyo lelo bazali kuna na kongo bandeko. Mingi na minito baza ko regrete, baza ko reve. Poto na mosika. Baza ko regrete balobi. Ah! Soki to yebaki. E beli basombi sangi bango ba karte. Basombi sa bango ba karte ya ba kombatan. Eza la même appareko, basombi sa bango bakarte. Bakarte wana, e sauve bango na elo kote. Bino mongo bomoni meme avoka kongole. Ako miko linga meme akota kuna na centre, po ete akende ko interveni. Nani akotike la eta? Avoka asengi meme akota. Ba ebi sebe balo bino mwe eza te avoka baluki alo bi bomoni. Bino mongo bomoni kaga ndenge babo inga na akota. Bomoni, po na ko ebi sa bino ndeko. Eske tango ba refule bato wana na babilili oboche. Bomoni wanda kuna te. Bomoni kombata abula ngando babenga kasoki ngando kuna te. Bomoni oyo soki babenga gaite soki generale liso polele. Bomoni ye kuna te. Pona kwa hefisa bino ete bandeko. Bato yoko. Bazalina ya bangoka kandenge tombanaka kondujie bisabino kala na bermisyon. Bazali kaka lokola yo, lokola nga, lokola ye. Biso nyo so tozali bangunda. Pona nini? Po ete, tozali na ba limite na biso. Malgré mondele ya pesi biso liberté ya parole, toko ki koloba. Men sikoyo, ba kon, mbata, ba zui sikoyo liberté o ba mindele ba pesi biso anapoto, bango ba lingi ba zwa yango sikoyo koma neti. Force na bango ya ndenge te ba komisa yango na ndenge ya ki diktatir. Ba botoli liberté o mondele apesi na quelques congolais ba mo ba botoli yango ba komi eh hey, yo ko sala boete sala boe eh hey, yo kuna koloba boete loba boe eh hey, yo kuna ko sala boete bomoni oyo ezali symbole mondele pona ite nzambe atali sibino pona ko laxe de bato bino mo kanisa ga ite bazali na force bazali na bango na force mongo de tala bato oyo oyo balandaka bango ba finga ka kabila o ba finga ka bakonzi ya Congo ba lobanga ite eh Congo na biso na basala ka makelele. Tala, bazui mwa mipi kuna bango ya ba kombata. Bazongi si bango na Kongo. Omoni place bango makasi esuki. Baza makasi. Omoni ke makasi esuki. Bako kie lo kote. Yango ete bandeko babo lingo. Oto zala kina yango yango wana. Na banzi ete. Weekend oyo. Toko revele bino ba makambo ebele. Boza la gaga bisika bozali. Pe toko ebi sabino basangonini. Oto bombeli bino na sima ya bangunga. Merci. Bande ko babulingo na bande du Canada émission la biso oyo to sileki ko likisa ya mo ko ete boyeba masango nini oyo bino bande ko zela na bande te moto na moto asili ko tire ko tire une leçon na ye na oyo isili ko baba na isika oyo ya mo ete to sengi na bino ete bo boto ezala na bino na bafami isika bo fami na bande te bala esima biso bo jume bino ko zala na bino ko pesa bino biso basango oyo isengeli ko na bino to sigo na pona lelo merci mingi www.jumelmin.com ezali wana ko na bino na bande te bo ko zala bisite sima ya bangunga. Merci.